Bandeko ba bolingo mbote na butu lelo esimo mingi kozala bino elongo. Na banza tobandi poso na biso oyo nzambe atia na motema na ngai tolobela ya solo mpenza likambo esili kotala action de grâce kosenga nzambe merci. Poso oyo mobimba nzambe mpenza tolobeli kaka likambo ya kopesa ye merci. Puis lelo tokolobela proverbe 150 soki otangi yango mobimba eza koloba ndenge ifo tokomisa nzambe, me na suka wana ya verset 6 eza kolobela ndenge nini moto nyonso azala pema na bomoi ya bana kokomisa ye. Bien aimé toyebi ete verset wana mpenza ezali na motu ye na bomoi moko na moko, parce que biso mingi na peuple congolais toza na ndeko na biso Rino Moyo anzembaki yango que tout ce qui respire glorifie l'éternel. Donc motu nyonso azala pema na bomoi ayeba na kokomisa nzambe. Poso oyo ezali ya kokomisa ye totala zinga na biso ebele babimaki bazongi te, ebele balalaki balamuki te, me lelo na ntongo lelo mpona bao baza na ntongo nzambe apesi pema na bomoi. Mpona biso toza na butu tozokende kolala ebele tozongi na bandako na biso te, me nzambe asali biso ngolu toyebana kozonga yango na bien aimé tozwa ntango ya kokumisa nzambe mpona maso azosala mpona biso, surtout ata kaka mpona pema na bomoi oyo toza nango bien aimé. Eza na makambo balobi ete mbwa oyo aza na bomoi azali na motu ya koleka lion oyo akufa. Alors vraiment esengeli topesa ye merci mpona pema na bomoi toza nango e totika komitungisa makambo mosusu parce que ya solo ye moko nde abongiselaka yango biso mpona biso na toyeba na kobika yango. Tika ete nzambe apombola moko na moko tomonani boye lobi na butu.